Bonjour, bonjour, bande konanga ba congolais. Ezanga yinde konabino awana kisha Ibrahim Kabila. Na eli susu lelo liboso na bino pona depuis ba evenema oyo elekaki na zwa kita ya kosolola na bino boete pona koyebisa bino pe makamu ndenge nini eza kokende. Boyebi na sengaki mort ya Laurent Désiré Kabila, donc jugement na esalema oyo azali moko papa na biso. Et puis na sengaki lisusu biso bana nyonso ya Kabila Laurent Désiré tosala test ADN pona toyeba na bosolo mwana ya mzee nani. Et puis troisièmement, soki toyebi, il faut bayebisa biso papa na biso atikaki tonga nini eloko nini atikaki pona aza pe na bandeko na ye bapapa leki baza batata mwasi baza bana bazali basi na ye pe bazali oyo basungaka ye na baliki na ye po mutu na mutu azwa taka mwa eloko moke moke ezala na memoire ya ndeko na bango mobali na bango papa na bango. Mais boyebi bino nyonso nakoki koloba lisusu te nazonga nsima ebele boyebi ndenge makambo elekaki ndenge batindelaki ngai bato baye koaleve ngai ntango baye kotindela nga bato baaleve ngai bato wana nasengi bango papier baboyaki oyo eza te nini bon malgre bazalaki makasi mingi ndenge babandi yango bayaki ba maîtrise ngai chance ni tete koganga na population bayeba enga kozala eloko mosusu ntango naye koganga population ayebi ke bazwi nga nde bakendaki na ngai epai ya général Kasongo na province tokomi wana natuni bango question nani afundi nga plainte eza wapi kozela mutango azoya eza wapi nasali nini nde bayaki kobimisa na moni kaka baye na plainte moko batindi yango na telefone baye koyebisa nga o mogalu nde atindi plainte c'est vrai sikoyo soki mogalu atindi plainte pourkua bokoya boye na desordre bo baye kotala namona plainte yango mutu yayaki awa te nde eza nde ya flash botala na telefone na papier bozoyebisa nga bake kofoto kobimisa ngo rapide baye nango bon toleka wana tozala un peu rapide l'essentiel toza nango besoin toye kokende rapide ndenge basalaki makambo na bango rapide rapide bomonaki parke pa nakomi kuna bapoze nga bakestio natuni na bisa va probleme eza te nga nakoya na babiloko na ngai nyonso ndenge ezali jusqu'à ce que na memaki jugement na ngai ya kolakisa ke naza ya solo mwana mzee et puis nayaki na passeport na ngai oyo mogalu apesaki ngai yango ntango tozalaki na Lubumbashi après savoir kosolola na ancien président de la république Joseph Kabila wa babengaki biso nyonso fami toyaka ngai nasengaki oyo yanga mutu na mutu abandai kosenga na ndenge na yenga nasengaki yanga nalobi basalisanga nakende bapesanga moye nakende kotanga sisa azongiselaki nga réponse ancien président Joseph Kabila alobaki bokotala yango na mogalu makambo wana nde mogalo ayaki kopesa nga passeport na $1000 apesi ngai nde nakendaka kotanga kendaka Kenya navandi kuna papapa sili nde ti nayaka kozonga lisusu nalakisi passeport nanga sikoyo esengaki nini bana mboka boyoka bana Congo badiaspora boyoka esengaki ke ye mogalu aya tosala confrontation biso na ye nde boye lwa esengi juge magistrat abengi mogalu azoya te
Soka ye ya mataka kaka dikolo, nga moko na haki lendi na moni ya matika kaka dikolo, akiti na ye aboi kwa ya kukome pa ya poke. Nga na oka nisababa benga nga babenga wali, na zongi, magdili susu na ye. Même chose. O azoya, amatika kaka dikolo, akei, avandi na yo. Na koti tiye pa ya, tangu kwa reklame na ngai kumi makasi, nde avokam moko na mona ki avandi wana magistral aksinga vite avoka ye ya ye abi azo ya tope sa ye 30 minutes tozaki nanu na 13h odian rencontre zaraki ya 13h biso tozaki deja 16h na zela susu 30 minutes ah tokoma deja ba 17h wana ba 18h biro ba osa nini ba kokanga na zongi me na zongi decision na bi oui. Yende ya afunda kinga, lukolo afunda kinga, batu balanda kinga ya kukanganga wana, esengeli na General Kasongo afutela nga biloko na nga iwana nyosu. Oyo baelema na eba kenda kiko kukangangai kwa leve nga ya biloko na nga nyosu, bafuta yango. Soki ke ezali, bangu baza, plenty wana lukolo amugalu ndaya kiko pesa bangu, baebani eloko ni ya kosala mengai naza kuna tena makamu na bango nga na ota nde justice bazo nsilanga babiloko na ngai nyoso oyo bazwaki epi justice alandela epona plainte contre enlèvement extraction epi na nini na eza na ba nini msusu na tali wana na komite me ekozala naza siri na pible yaki plainte bomona ki yango eloko naza kosenga yango wana bazongisanga na bato wana epi eloko msusu nasengaki epa ya president poke nani magistra nasengaki magistra ifo apesa biso ngai surtout requisition epi atindela fami nyonso requisition bato nyonso baya eza ba Joseph Kabila banani baya epi ayebisa mugalu mama wana na papa wana oyo ngai ye mugalu alukelaki ngai baya po tosala ngai na papa wana na mama wana teste ADN naza po soki na silisi Joseph Kabila pe na Jeannette nazoyi baya basala teste na muze awa tomona ndenge nini ba rezultat ekosala ma epi teste na biso eza te tosalelawa ifo totinda ngo ekende étranger basala po to ezala trikle te nde yango eloko nakoyebisa bino toza nango pour le moment yango wana seke esangi koti mobulu mogalo akomi kokima magistra oyo ye moko ayaki kotika dossier akomi kokima donc makambo ekomi mobulu eloko ya misato nakoloba ezali sekirite na ngai na lance ampel lisusu na gara de la nation gara de bon fonctionnement ya constitution na biso ya mboka Félix Antoine Tshilombo naza kosenga mon président naza peuple na yo biso nde tovotaki yo soki makambo ya boye ezali beta sete kaka ndenge obetaka wana toyoka yo loba atoza mwana mai na ngai atoza pire ngai mais soki okei akote na justice ebengi yo okokende korepondre monsieur le président nasengi protection na yo ezala mpona nini chaque fois soki naza kokende kosamba baza kofilenga na ba na bato moko non identifie baza kolanda na bajip moko filme makasi vi na ngai komi ya danger peuple congolais boyeba mais ata ndenge baosala bongo baobangisa ngai te naozonga nsima te naobanga te parce que nayebi cause oyo nazoreklame eza cause juste nde yango eloko nanga nayebisa bino bino nyonso misu na bino ezala na justice botala ndenge makambo oyo ekosilanga na bango baplainte oyo aza koya nango avis de recherche oyo azalaki nango auditora eza ya lokuta eza baje na ye mugalo asalaka ntango babandaki komanipule justice toyebi makambo na bango bien yango kutu babandaki koampeshe biso ta wana to reklame badroit te mais awa naza koreklame droit bana na muze fami na muze bazonga na nzela na bango ezalaka kaka mutu moko akobima na fami atelemisi
pona batu misusu pe bazwa droit na ba. Sino te soko ebi ko senga droit na o teza na muta ko sengela o droit na o teza na muta ko chao ba na ba droit na o te. Ba Congolais na sengi bino merci na soutenir so bozo soutenir nga merci mingi. Et puis nako pesa bande ko nanga nyoso na katanga mbote ba camarade ba yaya ba papa na biso nyoso oyo muzati ka biso na bango kuna to epi papa Kyungu merci mingi papa na ndenge ozo ebisa bato vérité oza témoin ya solo ndenge tata mwasi shangasi yangu kibawa tata mwasi nanga kibawa bandaki koya wana tozoya tozomona yo papa na pespe grand frère Moïse yaya na biso toyebi azalaka na motema malamu Moïse Katumbi na Lubumbashi merci mingi na basoutien na ndenge ozo éclairesir bango boya pe na batanzanie oui c'est ça quoi lokuta kaka ozalaki wa biso toyebi yo yaya na biso Moïse mais bakomaki koyebisa biso o aza congolais te nini te toyebi ndenge ya bato wana toyebi ndenge basalaka grand frère Moyambo merci mingi na soutien na bino. Bolaksinga kinaza leki na bino boko tika ngai te. Merci mingi. Na peuple congolais Kasumbalesa Mokambo Sakanya Likasi Kolwezi ba soutien na bino nyonso na za kozwa pe Lubumbashi. Et puis Congo mobimba soutien na bino surtout bande konanga ya Kishasa. Merci mingi na bino soutien ngosali na bande konanga ya ST naza koyoka ba soutien na bino ba ndeko konanga ya Kisangani kuna na Equateur tunyoso Kongo mobimba merci mingi ngande kona bino na kolemba te nazo continuer na makambo tina suka en tout cas tola ndela makambo ndenge sengeli justice esalema teste aden esalema ndeza problem babiloba lobaneza na tinate bino soboya boye toye bandenge to sisa makam na singi kaka protection na ngai communauté internationale ba droit ba organisation et a droit de l'homme international na singi bino penza bo sécuriser ngai bo sécuriser ngai misu na bino za kolona nga pona na za ko se retrouver pour le moment na insécurité totale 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 na singi bolandela makambo justice esalema na bana ya musée bazo ba droit na bango mort ya papa na bango esalema na ndenge ya bien na singi ambassade ya États-Unis d'Amérique bo protéger biso bolandela pe procédure oyo ekende bien mort ya musée to yeba eza ba crime contre humanité bolandela ngo France, Belgique, botika dosye eza la boete. Malgré na lobi na Lingala, langue nationale, mais eza na batu bako ebisa chaque ambassade na ba langue na bango oba ebi. En tout cas, merci mingi, naza awa, naza malamu te, santé za malamu te, na ebite loko nini basala kinga, mais na kosenga na procureur ifo, na sala pe ba teste ya ba maladi me ko sala ngo ifuna za na sécurité po ndenge baza kolandala ndanga bongo na zoe bate balingi nini en tout cas merci mingi na peuple congolais makambo ezali wana tozozela mugalu na plainte o totika ki aya a répondre merci mingi la lutte continue. La situation se dégrade du jour le jour en territoire de Mahagi. Nous sommes dans la province de l'Ituri, en République démocratique du Congo. 5 chefferies du territoire de Mahagi sont touchées par ces atrocités de la milice Codeco. Il ne passe pas un jour sans que des attaques ne soient signalées. Des villages sont vidés de leur population. Le déplacement de la population est massif vers les villages presque sécurisés. La situation humanitaire est criante, n'est-ce pas, Eliezer Pitoua? En cette période de crise
sécuritaire très avancé en territoire des Mahagi. La situation humanitaire des déplacés internes devient de plus en plus inquiétante. Du ventre creux au sommeil à la belle étoile, en passant par l'absence de soins médicaux, les victimes des atrocités perpétrées par la milice Codeco traversent un véritable calvaire. Certains déplacés venus des chefferies de Djoukot, Pandoro, Walindouati, ainsi que le groupement des Agnal 2, bénéficièrent de l'action caritative de la diaspora congolaise de partout dans le monde, avec l'implication directe des Papigen, Tolobelavi de l'association Tolobelavi et de la Madame Grace Mbongi de la Fondation Grâce Monde témoigne. Je commence par remercier notre diaspora qui a songé à nous spécialement, à Papi Gen, Tolobelavi. Nous remercions également Maman Grâce Mbongi qui a passé à nous servir aujourd'hui. Nous, les déplacés de ce millier, nous sommes nombreuses, nous sommes plus de 100 000 personnes. Nous demandons également au gouvernement congolais et à cette diaspora de nous aider toujours, car nous manquons de ménage, nous manquons même de quoi vivre dans ce millier. Et surtout, ce que nous regrettons est que il y a vraiment des sécurités dans nos milieux. Le tableau est sombre sur le plan humanitaire. Il vend à dire que l'apport, tant soit peu des uns et des autres à travers le monde, s'avère salvateur. Chers frères et sœurs, venez en aide à ces milliers de déplacés à travers le territoire de Mahagi. La situation est catastrophique sur terrain. Près de 153 000 ménages manquent de quoi vivre. Merci une fois de plus à la diaspora congolaise. Merci à Papigen Tolobelavi de l'association Tolobelavi. Merci à Maman Grâce Mbongi de la fondation Grâce Monde et tous ceux et celles qui pensent à leurs frères. Venez nous en aide.